luka soki occupation boza nango te boluka ta créer ata créer kozala bien que vous êtes tout le temps en internet ko commenter YouTube ko finga ben vraiment ngele ke la rango bona mutu yo boko tali commenter bi mutu na ebiete to yebani te na sala epe mabete yo kasko ekitiseli modèle azo fingo bi me mutu aza ndoki to aza mutu kota na internet pour na finga mutu nga moko eko blessé nga mutu so lo belinga mabe et pas nzambe ta mususu eko zwanga natika sala te mais batika et puis bazonga peta musu bazonga nata ya obenga ayebi ote boyo ko expliquer fino siko suka que musu ko musu nga bo bezo la tanga oh ne so ka Nami tu nabe obi ke mutu akoza la ndoke koma ko a créer likabudo a comme penza ko ata kutu mama la biso yebi ngabongo neti yete ya yebi ko le kala mama la biso donc eza la bien te botika ko sala marabia bongo eza kitoko te e biso pe batuto tala ka ba commentaire na bango to na te to sala ka musala na biso na droiture et c'est tout parce que musala to sala ngo pour la plaisir te. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save this to date, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. papa oyo nini omoni makam na landelaka papa wana mokolo yo jeune garçon kaka moko olembi papa limbisanga pona dérangement biso ba jeune mikongo déjà ekufi bino bozosala ndenge nini mpo mokongo na bino ezala toujours efficace et le silence démacadé viens cabinet Dr Aladji 2022 Kimana Lombango chez Dr Ahmed Yakozwa Uko Force pour la faiblesse sexuelle, Aqua pour la hémorroïde, Acacia pour la prostate, Awika renforcé spermatozoïde, Iba pour la colisanto de papa, Arariro pour la infection, Ahmed Azo soigné, Dr Ahmed Azo soigné faiblesse sexuelle, IST, hémorroïde, diabète, hypertension, hypotension, hypertension, hypotension, stérilité, rhumatisme, épilepsie, myome. Benabus 243 82 97 37 164. Soit Oye sur avenue Loubefou numéro 17 na commune Yalemba. Référence salle du royaume des témoins de Jéhovah. Pona Batouamiki Yalibanda. WhatsApp na 89 97 78 138.
votre émission Zip Zap oyo ezali bongo présenté na Sarah Tola Yemoko Yemei la patrona ya chaîne na biso lelo na oyambela bino star po yaza double star aza concert nanga star mazala pe star ya bastar bastar o biso ba niveau na no to komi yango te no to beti ba zenith te no to koti ba grand salle wana te no to tamboli ba mboka ya tambola te invité surprise na bombi maza star na ye vraiment to me ko sala ba analyse lokola basi lokola ba mama na makambu o ezolekana na réseaux sociaux bandeko nanga tozokende wapi. Est-ce que Zemi lelo comme koma eza lokola to komi ko comparer kana na Jeep ML ngana na Jeep Amer Zemi komi ba Amel ba ML na ba Amer ba via batu to komo tiango en danger to komi ko salela ngo ba tembe na ba comparaison tozokende nango wapi. Lelo mafinga kala ezongeli biso na ba réseaux sociaux wabi mikolo yo retro kaka nyonso ezongi na kati ya réseaux sociaux ba n oyo toke nango ti wapi. Alors na rolingo sa analyse wana ngamo te nazali na star na biso mupandi tant mo yola kofungola vraiment caméra bokomona ye. Alors na profiter na pesa merci na ba sponsor na nganya so Majabu Gospel Azir Magique Adasa et puis Fondation Sarah Tola. Merci pe na ba partenaire na ngai Tata Po Fapekato, maman Gina Amatu motema ya papa Aaron Amatu le prince de Dubaï. Merci na maman Amelia Moeba la private de ya Orlando Domingos na moni bongo maman Madolelo na Germanie motema ya papa Samuel. Merci na yo. Merci na Jenny Beta industriel moi c'est à Pembe. Merci na Président Charles Tamboué, merci na bandebonios tout au balinga ngai maman mapasa ya moto Président Bébé, Présidente maman Nathalie, Dalia Onyema, Rose Bonga, Debo Bouchab, Eliezer Kanou, Sarah Abouele, na Pession Mbote, Seda Kikela, Pamela Kabeawetu, Edwige Bakala, la papa Edi MK, Angelos Karwan, Bob 08, na Pession Pembote Sikozali, Mbote na Makia la Kumba, Mbote na Sol, ya Bambemba la fille à papa. En tout cas, Montréal, derrière la caméra, bon délivre, bon seki. Ceux qui vraiment osent même langage nangai foué là vraiment plateau n'a présenté star na biso Anya Star. Anya Star, bonne santé. Santé bien. Bon voyage. Oui, pour s'adapter non fait facilement. Bon là la mise na déjà en plus c'est dans la sauter on les acquis 3 heures de travail. La mise na déjà. Mais ya ko vanda je ko za ki ba liboso. Ya ko vanda za imba na liboso. Mo bande ko kende pendant 9 mois. Si. C'est qui n'ont fait sans problème. T'es nazaki na bien. Calme. Ben la bataille fait 9 mois na volonté na ngate parce que na perdu qui ba document na nga. Ah bon? Qui na période oyo a on a cherché ba ça ba passeport de le temps to c'est là, ba passeport ils ont un pied ils ont na pe kuna na Accra et tout. Vous avez un problème à ba document. Ah OK, moi ozonga okota Congo ezala ici. En tout cas, bon voyage, casse l'équipe bien. Elle est très bien. Bon moana. Bien. En tout cas, merci beaucoup Bande. Qu'on a beau la hibino, je crois. Est-ce qu'il faut tout nous présenter nous Anya Star? Il y a une fois présenté ngati, to tala ye, ACP ça biso le là comment déjà maman. Mais to yambaye na vraie femme. To yambaye na vraie femme to beta pela parcours na ya danse nion sommet. Ah walelo to kolobela sujet o eza na actualité zo concerner vraiment biso ba maman. Anya Star, yo pose à la star. Est-ce que la période où on a tout ça, net que le Anya Zara star. Et quand il faut arriver là pour rêver au chez la biso Zemina média par rapport à qui star na yo, hein, au CPC ba fan na ota Zemina nga ya mo. Est-ce que au peut au salon? Bon, na mentalité na je crois pas que na ko sala mais le quoi to comme le na monde ngo ya pétage. OK. Pasteur de dire ça. Salobaka. O ça moi ba TikTok comment ba snap top sur ça moi snap no mo pour plaisir no mo montation ka tya na réseaux sociaux. Mais de ngamo que na mi filmer penza ou ba filmer na conscience pena que aux autres tambola ba filmer o tikili bubuni banda. Non, parce que tout dans les awanate, pour les gens qui sont dans zemi et tout zemi dans les zemi dans les et ça zemi dans les gens qui représentent pas bateau non. C'est ça. Donc faut battre là. Faut ça la montée. OK, kasi lelo yo na ninga ki vraiment to sur la mike parce que
yo poza concert nanga to salo musala moko komona ndeko na biso a mwasi a exposer zemi na na réseaux sociaux eza pe mabete parce que aza star mais zemi ekomi ya ba comparaison ekomi ya batembe na ebité oza mama est-ce que zemi pe to comment ça lango comparaison to ko ça lango pe tembe ngana sui zemi okoyoka tembe sili est-ce que to ko kipe ko ça la zemi te bon pour ngai na oloba ke zemi ça le kambo ya tembe te jamais to ko ça la zemi parce que tant moi ça ça la zemi ça la réalité vraiment donc moi je pense bien ce qui n'a pas bien zonga sima na mitani na moko ta na zala la zemi ezalaka facilité pour que na koma besoin na zemi tina koma que comme minene oti en plus pour na zona nous zemi yango tu vois peut-être na les cas qui n'a pas difficulté mo bo ko zo zemi te c'est ça est mon robot à un jour et tout et puis nous avons sali grâce que zemi za eye na moment où on a la zaki na zemi na bada ko passer beaucoup plus temps dans la prière voilà donc na bada na se rappeler à l'époque le temps on a bandé ko vanda église ezala bandé ko sala na kati wana donc na badoza la chaque mardi mercredi jeudi on a na butu na côté église na sambeli be comme sous na zo kokate na za na kati ya salon na zo sambeli Hollanda kaka donc parce que dans tala na yo kandeki babeta kama solo azem ezambala liboso na ngana zo azem na bota na o raisonner nazo sambela kina bota malamu mona azala normal azala ba condition bien ngamo ko pena azala na santé bien déjà non na kobanga ke bala liboso zo bota ozo e bana onte e bosala bandenge donc nazala tout le temps na ba prière c'est ça donc mi kotisa ki vraiment na kati ya ba prière pour na ko assurer peut-être ko protéger moi et puis ko mi protéger pe ngamo parce que zambala liboso na yeba kite ndenge nini roleka ndenge nini bosala par rapport à ma solo ndenge toyo kaka. Mais est-ce que ça bien moi si ko exposer non ça malade non ko exposer zemi ko za peut-être ozana net to sala musala boy ceux qui nazana zemi oui non sala musala na ngana zemi da zemi wana zo sala musala ko exposer peut-être ko like ça va tout que nazana zemi boy peut-être que zemi nde komi peut-être que yango nde komi musala donc ezala société voilà donc non sala ngote ko banga nanu ou bien komi banga nanu ke makambo ndenge ezala na mokili et puis ko protéger pe moi na on azana na kati ya donc en tout cas na tunyo ba question na parce que yoza la star et ya moni na tunyo ba question na ndenge ozaki star est-ce que okukai ko permettre ngo réussir biso okukai ko permettre ngote to côté lelo yo na kati ya makambo ezongeli biso na réseaux sociaux ba mafinga mena kolinga avant na tuno mutuna yango to landa pe to yo kango na yo elongo et puis to sala commentaire biso mbale c'est parti na régie apeta boto choka olangi sariano olangi sozaki na bomo inzambe tala otiki makemba mwana seti mwali chombe zema liboso babala na 14 zema liboso mwana kufela wana libumu siko ya mi ba docteur obiyo okokoksane mwana okokoksane mwana libumu te do elaxi nini yo oza mwana popito oza desa ba fille yo loba yo kunda mwana abi bayana wana je crois basolo mabeli na gombe apo na sariana zanga tata sariana olangi bakunde na gombe poso egombe te okofinga makitoko bakommentaire ana na mambolo bakute ekota te leka te makemba sariana tolia po nde obotama eseti mwa lichombo okufa libumu ndenge okufa ndenge oza mwana malamu okufi na libumu oza mwana popito oza desa bafille yo loba yo kunda mwana abi bayana wana je crois basolo mabeli na gombe apo na sariana zanga tata sariana olangi bakunde na gombe poso egombe te okofinga makitoko bakommentaire ana na mambolo bakute ekota te leka te makemba sariana tolia po nde obotama eseti mwa lichombo okufa libumu ndenge okufa ndenge oza mwana malamu okufi na libumu tozongi mama Anya oza mwasi oza mama oza na mwana kanisa 9 mois nyonso oyo memaki bebe na biso mokano nzambe kokisami kokoki kosimba mwana ngo na maboko te sikoyo ndeko mwasi oyo akoloba na yo osala ndenge
On n'est pas rentré dans la polémique présente mais en tant que moi si en tant que maman je n'ai pas porté conseil moi si voice pour la salinga passe parce que même il y a un peu de souhaiter moi tant ennemi n'a pas été voilà attends ennemi n'a pas de souhaiter moi je crois que la vie ndenge tozali kovivre ya mabe na malamu tolivaka na mabe na malamu mais na kati ya mabe na malamu totalaka beaucoup plus totalaka te parce que bato mingi mosusu batalaka kaka mabe mais totalaka beaucoup plus malamu totalaka beaucoup plus mpe ke malamu kaka te mpo moto asaleli oyo peut-être ke malamu ke nakoki kosala eloko moko boye te mpo lobi nayebi te lobi nayebi te na sense wana ke kokisalaka babiloko neti ya boye eza malamu te eza mpasi mingi koyoka voice akoyo donc mwasi nanu même pas maman kindaki bo mwasi nanu kosuete biloko boye mais donc lokola nzambe bukakela biso nga na lobaka tolimbisaka parce que soki tolimbisani te nayebi te kozala mpasi mingi mpo nzambe yebi amingisa biso donc bapokwa boye eza bapoko moko ya mabe eza mabe makasi ya mabe makasi même nga na kosuete yango ata na elemi na nga te ameme ata na bato baye kosalelanga baémission nakoki kosuete eloko boye te donc nakoki koloba peut-être na mutu oyo asali ngai mabe na lobi na ye mais koloba na mwana to même mwana oyo aza na bomoi aza peut-être na défaut moko boye to mwana oyo aza lisusu na bomoi te nakoki kosala te na omeka nini yango ezosala lelo oke tozala ata na respect ya bawei bon réseaux sociaux eyena ebele omoni bato mingi bazocomprendre na réseaux sociaux yango te bazoluka bagane vie na bandenge nyonso elles sont prêtes ya kosala nyonso tu même soki bayebisi ezokisa molinga eleka en direct mpo okoganye nango mbongo ya kosala alors que ezomema biso na nzela ya mabe soki olandi rythme wana otengami oke mpe na nzela ya mabe c'est ça parce que na réseaux sociaux ya même bamarabout ya même bascience ya même ya scientologie ezali wana na kati ya réseaux sociaux mais siko soki oza esprit fort te okokende mpenza na nzela mabe okoki koboma motu mpe juste kaka bayebi soki boma ye ndenge bato bakotala en direct ekokotisela mbongo c'est ça yango nde ezosala ezotindika bato na nzela wana donc tozalaka makasi parce que soki toza makasi te tokoya kolekisa na babana pamba likolo ya réseaux sociaux oui en tout cas est ce que lelo eza malamu komona ata mosusu makambo elekanaka entre Gloria na Kari bafinganaka elelo na eta oyo Kari nakomi nango bandeko bakoma kozongiselaka ye ba émission ke bafingaka ye bafingaka kosala ba analyse wana eza koboma moto to kopelisa moto te eza kopelisa moto nga so nalobi naloba na ndenge ya vérité parce que nakozwa part ya motu te bango nyonso tu baza bandeko basi bango nyonso tu un jour Gloria aza déjà maman Karine Karate azokoma maman nga naloba kozongisa mabe oyo esalamaki eza nango na ntina moko te eza na ntina moko te nakolinga beaucoup plus bakende na ndenge nta mosusu ya koluka koportele moninga bamemela ye komemela ye conseil kotalaka eloko oyo olobaka eloko oyo osalaki eshokaka moninga ezalaki mabe soki peut-être yo osalaka yango à l'époque oyo oyebaki te ke un jour yo mpo kokomaka mama obi osalaki yango peut-être ke na bakanda oyo bozalaki nango bino mibale talaka ezwa siko eloko wana balobaki tia siko neti ke bazoloba yango na yo na momoko oza na zemi ekosala yo ndenge nini donc ekosala yo ndenge nini je crois ke kozongisa mabe oyo elekaki déjà eza na ntina te kosenga peut-être ke na ndeko mwasi omoni kosalaki mabe ata kosenga ata mosusu pardon en public te mais senga ata pardon epai nzambe nalobaka na ndeko na ngai ya mwasi mabe mpo na mwana na ye ntango azwaka likama nzambe limbisa ngai peut-être nazalaki nayebaki te ke un jour nga mpe na kokoma maman ou bien nazalaki na moment moko boye nalandaki kaka loyenge nzambe limbisanga na mabe nasalaki mpo te obatela mpe oyo nzambe apesi yo okoki mpe kobenga ndeko ya mwasi ayaya nayebi te toyokanaka te tozalaka na barando mais awa nasololi na oyo tonke ndeko ya mwasi atonke motu oyo nablesaka limbisanga soki eloko nalobaka eblesaka yo vraiment luka place na motema na yo olimbisanga ekokute
rien. Et na moment oyo tozomona Chloé Olangi pe bato bakomosa eli bémission kofinga yo kofingaka papa moninga yango epaseka mwana na yo. Est-ce que eza kochoke lisusu Gloria te to eza koluka kotinda Gloria na mabe a venger contre Karine? Bon, eza kochoke moninga, eza kochoke moninga. C'est pour ça que na lobby que kozongisa mabe oyo mikaki eza na mona tindi côté. C'est ça. Réseaux sociaux des zozongisa, mais entre bango pe bayeba ke bato o bazozongisa na réseaux sociaux. Est-ce que balingi bola muto balingi mabe? Ozomona te ke eza kaka ko bakisa mabe likolo ya mabe. Surtout que eza bato baza na kan ya Karine. C'est ça. Eza kaka ko bakisa mabe likolo ya mabe. Eza na mona tinda mon côté. Soki tozwi réalité à vie. Sarah na ko sa ote ngandenge na vivra boye. Oui, j'ai na passé na ba momo pe ya passe. Mais jamais na koya na télévision ata molobo côté na lobaki ata musuna leki te non non sala ngote parce que eza vie na ngai so na bongi ezanga so na baby ezanga mutu nyoso to ko kumitsanga na réseaux sociaux mukolo o pe na kozanga o na koya ko lela ko seka ngai donc nazo vivre na no vina no mpona ngai moko et puis na bana na ngai. C'est ça. Donc ceux qui n'a reçoit peut-être oh mutu réseaux sociaux lobaki na ngabo na reçoit peut-être na considération na hôtel que ah na reçoit oya malamu mais oya mabe na reçoit ya mabe na reçoit. Donc balanda ba biloko wana te balanda ba biloko wana te to lingaka te to sana na trop mabe za mukile za ba réalité moko o ko kontimate o ko kontimate ke ok penzo kutanga likambo moko tamsu mutu o ko régler problème non mais sika ok quel que soit ba million ozana ngo ezata mfusu kaka ye ezata mususu mama moko boye ya malewa ok yo mo azana niveau na ngate ba ye régler problème docteur na ko sala na mabe mingite za malamu. En tout cas, merci beaucoup vraiment Anya. Vous avez expliqué biso penza kitoko makasi. Siko on a bande ko na biso neti o ba tala ka biso. To bande ko na biso pe o ba ka ko bakisa ba commentaire finga ye zongisela et surtout ba nazo bisayo. Est-ce que ba ke biso pour toutes informations izaka ni na vandi boba ekoti. Sara zo ye bate bazo sasa o kuda panani. Ko lo bani na bango. eloko nga la koloba la bango bo ata olobi la bango continue kaka na oloba la bango kaka bonga kutu nalinganaki mpaka kofinga te parce que so nabi nalanda kofinga c'est normal il faut bafinga yesu kutu bafinga bonga kutu mutu normal se bafinga vraiment na kolanda te donc koloba la bango kaka bango mpe baza bamama baza mpe bapapa bozalaka na baoccupation mosusu te vraiment boluka soki baoccupation boza nango te boluka ta bocréer ata bocréer kozala bien que vous êtes tout le temps na internet kokommente youtube kofinga ben vraiment nga elekelaka yango omona mutu yo bokotali commentaire obi mutu onayebi ye te toyebani te nasala epe mabe te yokasi ko ekitiseli modele azofinga obi me mutu aza ndoki to aza mutu normal ngasi ko bata bongo penza na yeba kanza na loba ngana loba kana nzambe na binzambe kitisa makala moto likolo parce que ngana yebiete mais à se permettre ko sa téléphone ne afina nga akoma makamba lokuta nzambe azika bisika azali soki ngana yoki passe nzambe moto esika zala zanga kimia za malamu te batika osala biloko wana eza malamu te na yebite so parce que moto aza na conscience moto aza mutu normal penza na dimita osala makamba bongo neti nga naza na nga boye naza nazosala mosala na oluka moko ta mosu natangisa mwana nalesa mwana siko nazwa ata na nga nakota na internet mpo nafinga motu nga moko ekoblese nga mpe moto so alobeli nga mabe epai nzambe ta mosusu ekozwa ngai natika nasala te mais batika et puis bazwaka mpe temps mosusu bazwaka binata ya obenga ayebi yo te boyoki oexplike vino siko suka mama nga na mona ya minene na internet elala eboko na bacommentaire oyebi ke mosusu nga bopenza na tenge oh nyonso ka ngai kaka na mituna oyebi ke motu akozala ndoke koma acreye likambo donc akomi mpenza ko ata kutu mama la biso yebi nga bongo neti yete ya yebi koleka la mama la biso donc esalaka bien te botika kosala makambo ya bongo eza kitoko te e biso mpe bato totalaka bacommentaire na bango tolandaka te tosalaka mosala na biso na droiture et c'est tout parce que mosala oyo toosala yango mpona plaisir te
biso tosala ngo musala nde bango bazalaka na poto basalaka musala bakendaka kayu biso kayu yango ka en tout cas aja on répond pena bien bate bayeba biso pena na bavila biso na bafamile biso kolenga kutu na bandeko tozala ba oyebi soki rado ba soki réseaux sociaux ezalaka ba époque wana kala obo banda bobina eza somo oyebi nga moko mona bitulobaka nasala il fallait tozalaka na baserano facebook na cyber tosilisi bo 1 heure du temps na yo ozongi ofuti ozongi mpo boye ya lelo mpenza buzoba tozokoka mosusu te tozomaîtrise réseaux sociaux te yo moko ovandi awa oyebi ata likambo elekaka na ndako te mais moto aza na poto moto azo informe adi oyebi te na ndako na bino nini nga sikoyo babiloko wana nalandaka to mwaza aka bafingaka omona akoti na tele sikoyo nakoloba nini nakosala nini sikoyo nga mpe nakesu korépondre nabi te ye nde azwi mosala ya kosalasala kaka mosala azwi parce que nga na kozanateur ozwa mosala ya korépondre ete est ce que comme eloko mpe déjà baakize on eloko moko justement na réseaux sociaux bato mpe bazwi yango basali baanalyse baconfirme bafingi yo mpe sisi ekomela ngai mbala ebele kutu surtout ya suka oyo ezalaki soki fille moko ya lesbienne mosusu kutu ekomelanga mosusu batie fille moko boye balobi nakomi kosala filme na pardon na Dubai wana ya liboso siko nga moko na mitali ke Dubai wana kutu nanu nakoma yango te ti lelo kutu na oluka naza na projet okende Dubai mais nanu nakepe kaka te mais batianga mpenza nasalaka filme porno na Dubai baye kobimisa mosusu ya lesbienne wana natalaka nga moko mpenza natali video parceke natali ndeko mosusu azo confirmer penda en plus est-ce que misu na ye moni pe to mona vérité to comprendre mais te projet zara to nuire ani c'est ça donc na monango ebele sko donc na mona bongo nazanga kana makasi ya koloba nazanga kana makasi pona elekelanga koma mutu okoye kozwa ton na yo oui bakoye kopublier yo moko tali bapublier na bango mais yo zwi ton na yo ovandi na plateau na yo mpo oconfirmer eloko yo moko tali vraiment olobi yete mais oconfirmer donc moi ça me dépasse vraiment eloko nga na kosala te moi je crois nazalaka na groupe moko ya badanseuse soki nabima na groupe wana mpe groupe wana soki epandana eza na ndeko moko ya mwasi atindelaka nga bafoto te ezalaka na groupe mona botindeli mwa bafoto etu bosala mwa bapetage atindelaka nga foto ya ndeko moko ya mwasi na publie yango na comment nga nakoki kozwa foto ya moninga oyo tozalaka na ye nakende kopiblie yango na réseaux sociaux mpo na ganye nini nayebisi ye no ezalaka te nabengi ndeko mwasi wana nayebisi ye est ce que bino boza vraiment consciente na makambo bozosala oui toza baninga bacollège tobina ensemble mais continue na bafoto na kati est ce que bozo raisonner makambo bozosala toyebani bien bokosa tala boye batindela yanga bafoto na yango mais nayebisi moto wana na kopiblie yango te omoni parce que eza wana kutu eza kutu bafoto kutu ya solo sikoyo ozwi video moko ya lokuta oye oconfirme yango et puis obtenir bapropos moko oyo vraiment ya malamu te moi je dis que vraiment bato babengi makoma na réseaux sociaux. Merci beaucoup Anya awa nde tokosuka émission na biso nalobi na bino na oyo yambela bino mama Anya na vraie femme tokosola tokobeta mpenza histoire na ye parce que bino bolobala bacommentaire mama Saro otuneli biso Anya boye te otuni boye te awa tolobeli actualité na émission ya vraie femme tokotuna Anya baquestion nyonso bokolinga awa nde tokosukisa émission na biso Anya lokola mwasi lokola mama soki eza na conseil okopesa bandeko na biso tosaka na bango mosala moko epuis okopesa na ndeko Karine na ndeko Gloria okopesa bango conseil nini bon conseil nga na kopesa bango babiloko ya barando surtout ya bainsulte eza nango na ntina moko te baza basi bazobota bana wana bakokola oyebi ke babiloko ya bareseau sociaux etikalaka babiso oyo toza na bato ebele oyo basala biso mabe mais okoye mpe koya na réseaux sociaux orépondre ye mpe odémarre ye to oye mpe na bapreuve to na bamakambo moko boye mpo na ye mpe ozotala kaka mwana na nga komokola déjà mwana komokola soni boye ndenge nini nga na ye kosala na kati ya réseaux sociaux famille ezotala eto tu vois tout ça
Donc, bon, c'est ressaisir, boza ba maman, Gloria oza maman, Karine Roko ma maman Karamite, mabe na mokili ezala kona tina mokote. Parce que réalité ya mokili mutu ayebi yango na maboko eza kaka nzambe. Tolinga kosalaka mabe mingi te parce que ntango ozosala mabe mingi même yo moko ntango ozoleka liboso ya nzambe kosenga bolimbi sosenga pardon na mabe osali okobanda okoka kutu te ya kobimisa maloba oyo osali nzambe nasalaki boyebikisanga okoka te. Donc to se ressaisir bo se ressaisir eza nango na ntina moko te bolanda bafani te bolanda banini te barando to peut-être okotisa vue et tout eza na ntina moko te bosala mosala na bino malamu boza bamama bobatela nde bana oyo boboti lobi toyebi te lobi un jour Gloria bokokutana Karine bokosolola Karine bokokutana na Gloria bokosolola Gloria boti ba mwana mobali sikoyo Karine soko boti mwana mwasi te obota mwana mwasi siko babalingani bana wana bibale bakutani libala siko bino ba mama est-ce que bozo raisonner oyo lobi ekoyo kozala tunanga siko ezala nini Gloria avandisi siko obed aotalise video oyo Karine afinga ye mama kilo afinga ye pe kuna pe avandisi mwana na ye te mwasi wana te tala mama na ye ndenga afinga donc er moko botie bana ne perdre totalaka lobi totalaka kaka sentiment ya makambo ya lelo te parce que babiso oyo tosali basuccès babiso oyo toyebani osala toza na makambo ebele oyo tokoki koloba oyo tozala ekoti mpe bafille epesi mpe makambo na ndenge ya moke te me totalaka lelo te totalaka lobi esika tozoki donc bose ressaisir oyo nakoki kolobaka yango. Merci maman Anya nayebi te badédicace na quelques personnes na yo baza cher epa na yo esala bien bande de livre pesa ye caméra azwa temps ya badédicace na ye. Une seule salutation na ngai na Hercule Bavoito depuis London City, sans oublier Polo Vata et Patrick Bakoré, mon papa aux États-Unis, papa Guillaume Amundale, Amundela, donc maman Claudine, gros bisous na yo, badeko surtout. Vraiment on a bengi ba Congolais surtout. Le 30 juin, déjà calmé. Rendez-vous à ne pas manquer. Oui, rendez-vous à ne pas manquer. On est allé événement Oyo, il y a Moudé de Oyo, il y a l'émission de Katia Congo le 30 juin. Bon, ça a été la stade de martyr. Bon, ça a ébélé. Bon, là, elle déjà, bon, bah, le commenter déjà. Bilamba la bino déjà ba Pentagone. Parce que tant que tu as ba Pentagone, voilà, et ça peut kosunga bandeko na biso to kopesa makasi na bandeko na biso o baza na este na basoda na biso ya bafaire en destin na mosala o baza kosala ya kitoko mpenza ya kodefendre mboka le 30 juin bozala ebele bosombaka déjà babillet mpo babillet komi déjà na kosila bango mpe balingi baplace ya VIP bosomba baplace na bino ya VIP mpo kuna déjà et comme déjà dans ce cas, je vous aime beaucoup. Merci à toi, Sarah. Merci maman Anne. Merci aussi Nathalie Ngalapa, vraiment. Toujours. Bon, bah, félicitations. Bah, la mais pas solo. Bah, solo pour l'Ibandese Bimi, elles ont 5 ans déjà, elles ont la 4 ans. C'est ça. Merci beaucoup Anya Star. Merci beaucoup Nabino Batubolandi Biso. Tokutani Nabino na émission Mususu. Au revoir, ciao.
entreprises, boutiques, ONG, églises, restaurants, chaînes de télévision, partis politiques, écoles, universités et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Cabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Cabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.